Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Boye malamu bandeko balandi na manaka Kin Live ya lelo bansango na mukuse yango yo batu ebele baweyi ebele mususu ba bungi ezali bilan provisoire ya naufrage ya bateau MV Merdi ya jeudi 3 octobre oyo na lac Kivu musikate na port ya Kituku na Goma. Selon ba témoins, surcharge nde ezali à l'origine ya likama oyo pe ba passager bazalaki na ba gilet ya sauvetage te. Na ngambu ya vice primature ya transport pe voie de communication Jean-Pierre Bemba Gombo asengi bitumbu na ba commissaire Flivio pe bakambi ya babato oyo ezali impliqué na ba naufrage likambo ezali kocha vie ya population na insécurité. Peuple congolais ya Kinshasa pe ya intérieur ya mboka Congo démocratique mobimba bazali kobika na pasi makasi pe bayebite epai ya nani libiki na bango ekouta pe wapi. Ezali maloba ya archevêque métropolitain ya Kinshasa cardinal Fridolin Ambongo wuta mboka France wapi atalisi ete mboka Congo démocratique ezali kotambola malamu te. Na bansango ya masano ba Léopard Yvain balongi tournoi Unifac liboso ya ba Diable Rouge ya Brazzaville na mingete mibale na moko. Match ya final oebetami na stade Alphonse Massamba Deba jeudi 3 octobre 2024. Simako contre le ville ya Kinshasa École RDC Afrique ape mokili toyaka liboso na bino pona hotel Samanso tokutana kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko be masolo de telobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bozali ebele ya kolanda bansango na lokota lingala na nzela ya Kin Live totombeli bino boye malamu pe mbote na mabota na bino. Kin Live ya lelo ekofungwama na bansango oyo. Naufrage na lac Kivu batu ebele baweyi ebele misusu ba bungi nanu ba monanite kolandisama na likama ya masuwa MV Merdi jeudi oyo mosikate na port ya Kituku na ville ya Goma na koyoka ba témoin surcharge nde ezali à l'origine ya likama yango pe ba passager nyoso bazalaki na ba gilet ya sauvetage te. Nangonga ya 10h20 ya Tongo jeudi 3 octobre 2024 oyonde naufrage ya masuwa MV Merveille esalemaki na lac Kivu pene ya port ya Kituka na ville ya Goma. Merdi na maliza batu Mungu we, batu ba mingi we. Batu wanaisha Mungu we, ba mingi sana Merdi. Batu tukumi bale na misa tuto 23 ba wei 58 survivants bazali na hôpitalo pe marchandise ebele o ezalaki kokende na wenze ya Kituku ekei na mai wana bilan provisoire gouvernement provincial ya Nord Kivu na nzela ya vice-gouverneur Romuald Ekuka Lipopo o akitaki sur place na sika likama atalisi. Les causes de l'accident restent encore à déterminer par une équipe d'enquête ad hoc pour établir les responsabilités des uns et des autres. À ce stade, le bilan provisoire se présente comme suit: 23 décès, 58 survivants qui sont actuellement pris en charge dans des structures sanitaires de la ville de Goma, plusieurs marchandises et produits vivriers destinés au commerce en partance pour le marché de Kituku coulé. Masua Oyewutaki Minova pendant kokende port ya Kituku na Goma ezalaki na surcharge selon ba témoins pe ba passager bazalaki na ba gilet à sauvetage te. Gouvernement provincial et bien ko renforcer ba équipe ya sauvetage na police pe force navale pendant ko luka ko bimisa ba ye ba monanité tolobi tibokoyoka. Merdi na maliza batu Mungu we, batu ba mingi we. Batu wanaisha Mungu we, ba mingi sana Merdi. Totikala kaka na likambu ya naufrage ya jeudi au na Nord Kivu, vice-premier ministre ya transport et voie de communication
Jean-Pierre Bemba Gombo asengi bitumbu na ba commissaire Fluvio pe ba kolo ba masuwa o ezali impliqué na ba naufrage pambate ezali kocha bomo ya population congolaise na insécurité. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Peuple congolais ya Kinshasa pe ya intérieur ya École Congo démocratique Mobimba bazali kobika na pasi makasi pe baebite epa ya nani libiki na bango e kouta maloba ya archevêque métropolitain ya Kinshasa cardinal Fridolin Ambongo Besungu uta mboka France na etando ya France 24 wapi abeti sete ete mboka Congo démocratique ezali kotambola malamu te. L'économie tourne difficilement. Kozanga kochama ina monoko bomo meseno, archevêque métropolitain ya Kinshasa Fridolin cardinal Ambongo atalisi uta Paris na France ete baye ekolo Congo démocratique bazali kobika na boale pe pasi pe baebite bisika libiki na bango eko uta. Notre pays est un pays qui souffre. Et tous les signaux sont au rouge, surtout pour la vie sociale. Le peuple congolais est dans une situation où il ne sait plus vers quel sens se tourner. L'économie tourne difficilement et quand je vois mon peuple à Kinshasa et à l'intérieur du pays où je vais en visite souvent, je me demande mais qu'est-ce que ce peuple a fait pour mériter une telle souffrance. Cardinal Ambongo ayanoli pe na libaku oyo na likambo ya mukanda ya sembo o ebengisaki na parquet na maloba na ye kofundaka pouvoir ya kopesa maboko na batomboki ya FDLR na koyoka tata episkopo nyonso wana elobamaka lisusu te wuta bokuta ina tata mokonzi ekolo Félix Tshisekedi wapi basololaki ngonga molai to désert du temps kaka na ntina ya mambi matali mboka tolobi tibokoyoka. Nalobaki yango na ebandeli ba victime ya déguerpissement forcé na bandaku na bango moko na quartier Mpasa 1 Canada na commune ya Nsele ba siliko zonga na ba droit na bango na bokasi ya ministre d'état ya justice Constant Mutamba o akitaki ye moko na terrain pona kotalisa ete eleko ya bato ya makasi eleka. Esengelaki basanza sambo pona ba moko pe minei pona basusu yambo bazongela bandaku na bango oyo batonga uta bambula ebele na bokasi na bango moko kasi babungisaki kozanga likambo liboso ya batu ya makasi ya mboka oyo bazwaki ba décision ya mabe ya justice. Mercredi 2 octobre 2024 etikali elembo na mitema ya bandeko oyo bazanga makasi pe misolo pona kobundisa batu ya mbongo pe babungisaki elikia ya kozongela bandaku na bango pambate ministre d'état Constant Mutamba l'homme du moment azongisi bango na bandaku na bokasi ya mitindo ya auditeur supérieur militaire colonel magistrat quand militaire echamaki na bandaku wana etikali polele. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi atindi ngai ministre na ye ya justice po ete nazongisa bino na mapango na bino kozala provisoirement bureau ya la police mpona kosécurize bino partir alobi na ntongo baprocès ezobanda bato oyo bayaki koyiba bino mapango bakokanga bango na justice militaire toyokani komona ministre ya justice kokita pe kozongisa bango na bandaku bandeko batondisami na isengo. Ministre Sengeli yeyo soki bazali ata 5 na RDC mboka na biso ko changer muto ya Sengeli azalande yeyo azokoma bisika nyoso na fin fond na senga te na sengi yo kaka merci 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 na pesi président merci na nyoso asali pona biso merci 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 yende na bolingo na ende andomeyo ndelo lobiso to benga mi bato esengo merci beaucoup. Uta 14h ba opération ya kozongisa population na bandaku na bango ebandaki musala esukaki na 21h48
na quartier Badara kaka na commune Ntele. Tolobi Tibokoyoka. Na primature mokonzi ya Mbula Matadi Judith Suminwa Tuluka azwi ekateli ya kopesa maboko na misala ya service national. Mercredi ayambaki commandant ya service oyo Général Major Kasongo Kabwiki. Koluka kofulukisa misala ya service national ezali lisolo monene ebetamaki mercredi na primature wapi mokonzi ya Mbula Matadi Judith Suminwa Tuluka ayambaki Général Major Kasongo Kabwiki. Libaku pona commandant ya service national ya kotalisa na mama mokonzi ya Mbula Matadi ete bazali kolengela plan triennal ya redynamisation oyo kotiama na esika na bangonga moke ezali koya plan yango elingi ko améliorer ba activité ya organisme public spécialisé oyo na mabele ko le Congo démocratique mobimba. Dans ce que nous avons toujours fait dans l'encadrement de la jeunesse des œuvres, dans la production agricole et autres. Elle a beaucoup insisté sur le souhait du gouvernement d'accroître les activités qui sont faites au niveau du service national. Et à cette occasion, nous lui avons rassuré de la disponibilité de l'engagement du service national à œuvrer pour que cela devienne une réalité. Nakoyoka Jean-Pierre Kasongo Kabwik, bilenge 5000 mokoka, babongwani batongi to babatisser na centre ya Kanyamaka CC ezwami na Olomami Pesika, service national, elingi kofungula ba centre na ba différentes provinces. Likanisi oyo, Mbula Matadi ya Judith Suminwa epesi maboko pambate ezali kotia misala ya bilanga na katikati ya action na ye lokola levier ya développement ekolo Congo démocratique. Tolobi Tibokoyoka. Grève ya ba transporteur poids lourd mingi penza na nzela Kinshasa Matadi esili na bokasi ya vice-premier ministre ya transport et voie de communication Jean-Pierre Bemba Gombo biteni nyonso oyo esalaka na secteur yango ba chaki mikoloto na PV ya kolongola grève wapi etalisi ete bakumbi tope ba chauffeur poids lourd bakobanda kufuta ma $350 américains. Liyanga ya mosala na biteni nyonso ezali impliqué na gestion ya transport routier poids lourd. Vice-premier ministre ya transport et voie de communication Jean-Pierre Bemba Gombo Kambaki mardi na ville ya Matadi Netuka ya Congo Central et sukaki na mokano ya kolongola grève ya ba transporteur routier na nzela ya Kinshasa Matadi oyo ebandaki uta ba poso mibale. Sous la haute direction de son excellence monsieur le vice-premier ministre, ministre des Transports, voie de communication et des enclavements, les partis dont le gouvernement, la province du Congo central, le patronat, les syndicats et associations affiliées se sont mis d'accord en signant ce PV portant suspension de la grève débutée depuis le 16 septembre 2024. Bokoti na mosala na mobimba nango ya accord ya Caritas ya tripartite ya novembre 2023 ezali mama na likambo esimbi procès verbal oyo esukisi grève wapi elobi ete kobanda lelo ba chauffeur bakobanda kufuta ma $350 na tort oyo kozala fixé na comité à suivi. Ainsi, nous demandons par la présente à tous les transporteurs routiers de reprendre le transport sans entrave sur le tronçon Kinshasa-Matadi-Kinshasa. Kaka na liangani oyo ba transporteur babengami ya kozongela mosala na nzela ya Kinshasa Matadi Kinshasa pambate makambo mosusu ekozobiyano na liangani na comité ya suivi. Tolobi Tibokoyoka. Na Côte d'Ivoire, mokonzi Assemblée nationale Vital Kamerhe a interpellé la communauté internationale kolandisama na crise sécuritaire na est ekolo Congo démocratique pe abengi bikolo ya Afrika na solidarité. Mobianga mialokumu na milulu ya bofungwami ya deuxième session ordinaire ya Assemblée nationale ya Côte d'Ivoire, mokonzi Assemblée nationale ekolo Congo démocratique professeur Vital Kamerhe na maloba na ye liboso ya ba député ba sénateur pe ba konzi ya ndenge na ndenge mardi 2 octobre na Abidjan abandaki yambo kopesa longonya na progrès pe maturité ya classe politique ivoirienne na sursaut patriotique ya peuple
oyo ezali ndakisa malamu ya kolanda pona kimia pe développement. Vital Kamerhe sepeli na bokasi mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na homologue na ye Alassane Dramane Ouattara basali pona ko rapprocher bikolo nyonso mibale oyo ezali na culture pe ba défi à lolenge moko. Il y a encore 10 ans, à Kinshasa et de partout au Congo, nous suivions impuissants la mort dans l'âme, le bombardement des populations ivoiriennes innocentes, certainement à cause des divergences politiques. Aujourd'hui, comment ne pas saluer chaleureusement toutes les transformations qualitatives observées dans tous les secteurs de la vie nationale dans ce beau pays qui a résolument tourné le dos à la haine ethnique et à la crise identitaire. Mon vœu le plus cher est que plus jamais l'Ivoirien ne déteste l'Ivoirien. Tribune ya Parlement ivoirien ezalaki libaku malamu pona mokonzi Assemblée nationale ekolo Congo démocratique yako interpeller communauté internationale na situation sécuritaire ya pasi o ezali na ekolo Congo démocratique kolandisa mana guerre Rwanda ezali kobundisa RDC na nzela ya ba M23. Ça ne manque pas, mais c'est depuis 30 ans que notre pays est en guerre. Comment voulez-vous vous occuper du développement au moment où une grande partie de la République démocratique du Congo est occupée par les agresseurs? Cette partie-là représente 55 millions d'habitants, presque le double de la population de la Côte d'Ivoire. Et nous pensons qu'avec l'aide de la diplomatie parlementaire, vous allez certainement venir au secours de la République démocratique du Congo. Professeur Vital Kamerhe a bengi bikolo nyonso ya Afrika na bomoko pe na solidarité o ezali motuya pour le développement. Plus jamais l'Africain ne déteste l'Africain. Et que dans l'unité et l'amour, les Ivoiriens maintiennent cet élan et que les autres Africains leur emboîtent le pas pour une Afrique qui s'élève et qui recouvre sa dignité à cette ère de mondialisation. Nanzela ya discours o yambemaki na ba applaudissement to maboko ya ba député ivoirien, président ya Assemblée nationale ya Côte d'Ivoire Adama Bictogo abengaki na mpoasa peuple ivoirien pe ya bikolo ya Afrika nyonso na ya francophonie na solidarité na ekolo Congo démocratique pour na likambo ya agression o eumeli mingi. Tolobi Tiboko Yoka. Ba déplacé ya territoire ya Nyiragongo na ituka ya Nord Kivu bakokisika awa kozwa mai ya peto 14 bornes fontaine et cela qui kozala inauguré mercredi na vice-gouverneur policier ya etuka commissaire divisionnaire Romiel Ekuka Lipopo. Financé na mboka France, borne fontaine 14 mokoka itongami na territoire ya Nyiragongo na ituka Nord Kivu et sili kozala inauguré mercredi au na vice-gouverneur Romiel Ekuka Lipopo. Réseau ya bopesima ya peto oyo eye kosunga ba communauté ya Kibati, Munengi pe Kanyarushimia eye pe kosunga mingi penza etuluku ya ba déplacer na kopusa bango pene ya mai ya peto. Ambassadeur ya France Nekolo Congo démocratique Rémi Maréchaux ou azalaki sur place atalisi ete bitumba na Nord Kivu ezali kosala makama ya somo. La crise que traverse le Nord Kivu est d'une ampleur dramatique. L'intensification du conflit avec le M23 a provoqué des déplacements massifs dans toute la province, notamment dans la périphérie de Goma. En moins de 6 mois, la population déplacée autour de la ville est passée de 340 000 à plus de 800 000 personnes. Cet afflux massif de nouveaux arrivants a exacerbé les besoins humanitaires, notamment en matière d'eau, d'assainissement et d'hygiène. Les familles, les enfants, les femmes et les hommes se trouvent aujourd'hui dans des situations précaires où l'accès à l'eau est essentiel. Wanaye Kozwamaloba, vice-gouverneur Romiel Ekuka Lipopo, a béni population Yakosale Layango na Bokebi. Cette cérémonie est à la fois une occasion de remercier Son Excellence, Monsieur le Président de la République, Son Excellence Antoine Félix Tshilombo, qui, à travers sa signature de la loi relative à l'eau, le secteur est maintenant désenclavé et cela se justifie par la présence de plusieurs intervenants à tous les niveaux. J'associe à ces remerciements l'autorité locale ainsi que les habitants de cette partie du territoire de Nyiragongo
et les félicite pour leur collaboration dans l'exécution de ce projet et leur engagement pour la gestion de ces ouvrages en bon père de famille. Inauguration ya borne fontaine oyo eye ko soulager pasi ya ba déplacer ebele bazanga kima ya peto na boye ekoki kobongisa lolenge na bango ya kobika kochaka bango musika ya babokono ya ndenge na ndenge tolobi Tiboko Yoka. Balabala bongolo ebebi makasi koleka ezala bakumbi mituka bakumbi tukutuku tope bato ya makolo bazali na kokoso ya kotambola na eteni wana yengumba mokonzi Kinshasa babengi bakonzi na responsabilité. Pona mbala ya Yambo, nzela ya usage unique etongami na Kinshasa, capitale ekolo Congo démocratique. Tozali na balabala bongolo, mingi penza na ngambo ya université Kimbangiste na commune ya Kalamu. Ngonga moke sima misala esalemaki na oesika, nzela ebebi nango lisusu lokola kutu babungisaki te. Population mingi penza bakumbi mituka pe tukutuku, bazali kokamwa komona nzela na eta mabeboye. Pe bafundi, ba structure ya contrôle oyo pona bango bazali kosunga l'état te. Ko bureau de contrôle de suivi basaka musala ya malonga te bapesa rapport ya lukuta balia kambongo na bato baya kosala misala oyo. Alors Tshisekedi ayebi très bien que nzela oyo basala yango bien te ko banda ponti 7e miri nzela basali bien te nzela oyo bautosala yango kala mingi te donc ezali pas même une année autozoma masolo tala nzela ndenge komi donc otoke da soki ba 3 mois bananzela bukama to potela kaka boyeto lolenge ba canalisation ya mai ya mbule koma boucher nde ezali à la base ya kobukana ya balabala bongolo. Terrasse il faut basala bapesa ba cantonnier bazongisa service ya ba cantonnier o ezaki liboso bato wana babanda kosala misala OVD akoma patron na bureau OVD asala su musala te 30 ans ezali durée de vie ya chaussée o ezali na couche ya roulement to makadam wana kutu ata entretien moko esalama te komona kaka mbula moko bisika misolo ebele ya l'état ebima nzela kobeba boye esengeli bakonzi ya ministère ya infrastructure pe ba structure ya l'état o elandela kamambi ya botongi balamuka po soki ekobi kaka boye population o epesaka mbongo ya mpaku na esika ya kosepela na misolo na ye akozala kaka na pasi mboka mazoi ba million mais misale zomona na te ya mama masoni million 15 millions 60 millions bon démontrango awa esenga bacha ba béton basala biso nzela mo ya bien poto ko sa pe mbongo na compte l'état banini mais il faut ba se pelisa pe biso tango mususu ba sala pe loko moko te bosimba ete balabala bongolo ezali akobeba uta rond-point bongolo na bokuta nango na balabala université kino na université Kimbangiste tolobi Tiboko Yoka. Olingi kobembuka na mikili ya poto na Europe n'espace Schengen tope États-Unis ezala na Canada visa ekomi kopesa na facilité na bokasi agence de voyage Tour du Monde Service. Festival ya ba visa zeli kokoba na agence de voyage Tour du Monde Service. Sima ya ko facilité ba papa ba mama bilenge basi pe mibali ebele ba visa ya mboka Canada pe États-Unis d'Amérique. Mokonzi ya visa na Kinshasa pe na RDC TMS abuki barrière ya espace Schengen na Europe. Lokola na TMS eratakate mama Monica Botembe oyo alembi koluka nzela mikili ya poto azwaki visa Schengen na pete na mikolo ya kotanga tala mama akomi ngebungebo. Nazokende na Paris nazwi visa Schengen yangoyo nakotambola poto mobimba lokola momeseno ngulu ya kapela eliamaki sans plaignant yambo ba équipe ya TMS e banako accompagner mama Monica Botembe azwa avion na aéroport ya Njili po akende mboka France yambo ya kozwa avion abengi ba congolais ya kosala confiance na TMS kopesa ye confiance boko sepela mama Monica Botembe ye wana na mapata direction Paris na France lokola na film a commis destination na sourire. TMS, merci, na commis Paris. Tala na Tour Eiffel, ba photo eke ezongi. Olembi koluka visa Schengen ozwakate, mobikisi agence de voyage Tour du Monde Service, eye pona kosunga yo, ozwa visa na mwangonga moke. Bureau ya Tour du Monde Service, ezwami na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1,
commune ya Kalamu tolobi Tiboko Yoka. Foya star ya NBA Mutombo Dikembe, fondateur ya club ya basket Otrako, actuel BC Onatra Mandola Ebengo, a regretté mingi kozwa nsango ya liwana ye na micro ya Kin Live asili ko talisa lolenge kani a recritaki Mutombo Dikembe oyo akufi légende ya masano ya ndembo na mokili. D'abord Dikembe tozwi ndenge nini tozwaka liboso grand frère na ye yaya na ye oyo abanda liboso kobeta epa na biso abanda déjà basket epa na biso ilo. Alors finalement bayebisi biso ke non molai na ye oyo leki na ye aleki molai ye. C'est comme ça on commence à donner l'argent donc on peut sambongo epa yaya na ye ke amemela biso leki na ye so topesi mbongo transport allez topesi mbongo transport allez. Alors décida qui n'a pas présente qu'il était na parcelle na bango na bango na barumu ndete okutana ye. Alors voilà un peu l'histoire où il a dit que na kosekisa autaki na classe pas autant na tene na 12 heures biso to vendre la ye pembe na lupango na bango to moni ye wana dakoya tant côté lupango na koti na ko bisana mais petit yakana ba ko ya mais biso dans besoin na yo. On a besoin d'un gars qui a tout fait ça comme bon, pas y a un transport pour y a oh aïe et on a arrêté une stratégie. N'a pas présent encore tout ça qui n'a pas tout aucun encore charlette voiture mon quoi la voiture mikewan to côte si na sima makolona eboyi alors to conseil que to keina restaurant mon qu'on a ville pour de façon que to solana yo ndé to sali to dévier to y na été na permanence sur le terrain il y a on a travaillé dans la Kauka. Alors quand tu commis wana mais ba jour ba mona ki vraiment oui. To ça ndenge nyo surtout pour de façon que to kamata kaye ba na ka entraînement mais on a eu des difficultés pour nani puisque ba pointi na ye donc ba sapato na ye keti na kolata numéro ezalaki awa tena. Qu'est-ce qu'on a fait? To keite na bata ba sale forme. Étant sale forme ba bandi ko sale na ye ba ça pas tourner à coller t'as pas au bête à basket mais soit qui m'imbango une fois deux fois allez mon épanzal donc on soit occasion mon temps de jouer entraîneur oya bisa mundele ndeye akena poto kusombela ye la paire ya basket oyo abandi ko s'entraîner. Alors dit Kembe abandi basket na ye awa na biso na équipe BC Otrako Onata. Na bansango ya masano ba Léopard Yvain basili kolonga finale ya tournoi ya Unifac 2-1 liboso ya ba Diable Rouge Yvain ya Congo Brazzaville na match au Betami jeudi 3 octobre na stade Alphonse Massamba Deba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live suki awa tozalaki na sengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique rédactionnelle to tondi bino botondi sima caméra ezalaki Gindo Mbele botikala na kimia na mabota na bino. Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.